na moment tozosambela nakata kofungolanga miso eloko nini nazomona bazolakisanga nzela namonaki nzela wana etondaki ata na likambo elobaki lokola banzete namonaki likambo na nzela etondaki makasi na bazubu me na moma bato bazosambela na moma bato bazoprie nayokaki ata likambo makelele makasi ebandaki koyokanga matoi nanga bisika ezoyoka nabandaki koyeba te natungisaki nzamba lola natungisaki nzamba basakoli bayebisaki nga konitala na moma nazotala namonaki likambo ya mopepe makasi ezobeta namonaki mopepe ezalaki na nguya ya kokoyisa banzete na balabala namonaki mopepe ezalaki ata na nguya ya kolongola bazube na balabala zamba zoyebisanga yebisa libota na nga ya ke 2022 zele eza kofungwama ya lola zoyebisanga tala na moma nazotala na nzela na nsima banzete kokwe bazube kolongo namonaki bato bazoyata na esengo makasi bazoya lokola batelemaki yake bazopusa na veranga esika nazalaki me namonaki bato mutu na mutu azalaki ata na likambo na bende lelo na maboko na ye nzambe azoyebisanga oyo apusanaki pokwa lelo na motema kofungwa nazomona nzambe azotikele 2022 ya kofungwa na mama likambo ezolekana na bandaki ata komona nini nazomona likambo na banyama ebele babimaki utabela babalabala nazomona bango babimaki utabela ata likambo etesamaki mboka elo nazoyebisanga tala na moma nazotala namonaki ata likambo na banyamo kotangisama ata liboso nanga ata bazalaki ata mike makasi bazotambola na 4 pattes natalaki mabumu na bango namonaki mabumu na bango ezalaki akovimba natungisaki nzamba lola nzamba basakoli nayokaki lelo ezoloba te yebisa libota na nzambe yake babanda mbulo na kati na distraction te pamba te namonaki na moma banyamo bazotambola namonaki bamonaki kotambola nde na samba bele me nazomona likambo na banyamo likambo na kona kolukaka koswaka bato utamela oyo elobaki ata na makolo boye kolo azoyebisanga yebisa eglise utamela ata likambo na mbulo napesi bango babima na kati etalisamaki distraction natungisaki nzambe na ndenge nini nazomona namonaki likambo na nzete monene me namonaki nzete oyo likambo na kotalisama na babuma ebandaki na kolobama te natungisaki nzamba lola nayokaki lolo ezolobake yoka na mwana zotya matoi mpona yoka nazoyoka lolo ezoloba yebisa na mutu nyonso oyo ayebi yake likambo na kozalaka na litige na nzambe likambo na koregle litige yango na lombawa natungisaki nzambe na ndenge nini nzambe azoyebisanga tala bato aboye atako bakosambela atako bakolela me nazomona nzambe kozala deside ya kokanga lola mpona bato ya boye me kolo azoyebisanga baoyo bakozongela nzambe likambo na mpona kolukaka kobongisa na nzambe sela oyo elobamaki lokola baprincipe na baoyo elobamaki lokola baniongo na nzambe nazomona nzambe koluka kosala bango grâce na moma tozosambela bakamaki na pepa mama sakola mpona des personnes kosuka mama aza na nsima mama yati baza jean na nsima mama tongola lobo na nsima na moma tozosambela na mama papa azopesa sija suka bisika nazalaki nazomona bazolongolanga kuna bazomemanga bisika wapi oyo ozalaki ya lola azoyebisanga tala nazomona bazoremetre na maboko na yo bafungola mibale kolo azoyebisanga ekozala nelongo mibale na kosala na kati na libota na ye me nazomona eloko wana ekozala eloko nyonso te me ekozala eloko wapo libote luka mbula na mbula nzambe azoyebisanga yakata likambo etalisamaki priere wape kosala ya suka kobima boye te soki osele na kote kolo azoyebisanga asambeli na yoki
Mais dans ce monde, il y a des fonds, il y a des zotal, et so baloka de likamuna bana, na mona ki bana bibale côté ma liboso na yo. Kono zoye bisanga, tala bando, makambo ebele tire makia kokanga, likolo na bango to liboso na bango, na welo maki likamuna mbule utukoleka. Mais na moni na priyo sali katika na bisiko mama, zambaba sakol ayebisinga esi apesue ya. Mazolo bake lukata likamya gose le priya ya suka surtout si ja suko otuko salam. Na moment ba tu bazo sambela eloko kamisa kinga na mona ki loboko moko ezote pate pakatika nesiko mais na mona ke simba ki batu nyonso te mais na mona ke simba ki keke batu o bazali katika nesiko na tungisi zamba lola zamba basakol na zoka zamba zo yebisaka ke ezalaki atana loboko o etalisa ki abo zambe na kitisa ki amokati na bino na tungisi zambe musana na ngweza na kini zambazo yebisanga etalisa ki loboko esimba batu moko o bapusana ki katika nesiko na yoka ki na matoi ezalaki ya batu nyonso te mais na mona ki zambe na mazo timba na mazo simba bato na zo mona zo chamba ngwele elemboni na zo mona elembo ya obéissance na tungisa ki zambe obéissance na ndegeni zambazo yebisanga ezala makambu opie nyongola ki batu nyonso te bato wapi mozo mona na zo simba na mbule elekaki mais na zo mona 2022 zambazo sala ki makambu nyongola ki bango etosa bango zambazo yebisanga bato bakoumela na présence nanga utamela no ebandeli na mbulu na zomona zambe azotindile ka bango ngolo ya kezo simba pe bango na mukuse na sukeli yao amen. Na momanga na zo sambela eloko nini bazola kisangai bazotalisa ngai tozalaki lisusu na kati n'église te mais tobandaki na kokende na lolenge ya source tozokende koluka mai mais nazomona penza batu ebele kotalisama na babidon na bakantine na oyo elobamaki lolenge na babassin mais tozokita tobandaki na kokita na bisika source wana ezalaki nazomona batu bakomi pe nazomona likambo na batu kobanda kozwa mai mais nazomona ntango ezokoma na momete batu bazozoka pe likambo na kobanda komata ngomba ebele bazokoka te ebele bazotikala ebele mai ezosopa na bango na nzela nazoyoka mongongo na nzambe koyebisa ngai yebisa nanu l'église na oyo ezoloba ete mbula oyo 2022 batu bakota nanu na oyo elobamaki ke profondeur ya prière nde loko bazotalisanga tozokita utamela kokendaka na source oyo nzambe alobi ete batu bazinda na oyo elobamaki profondeur na bolukiluki nzambe nde bazoya koyebisa ngai utamela batu bakokota na profondeur bakoluka nzambe nazomona bango mpe kozwa biyano me likambo ezotalisa mete batu bapambolami mais oyo ezolobama voire même gestion voire même likambo na komaintenir oyo ezalaki vie de prière vie ya sanctification kolobama lisusu te katikati na batu nde nazoyoka nzambe azoloba mbula oyo nzambe atelemi mpona koya koluka kosalela bana na nzambe makambo minene po ete na moma tobandaki na kobondela nazoya komona ebele katikati na biso babandaki na koya koluka korevêtir bango na oyo elobamaki bilamba ya sika nzambe azoya koyebisa ngai yebisa bana na nzambe baoyo bayaki na mitema polele baoyo basambeli na motema mobimba namoni likambo na nzambe koakorde bango oyo elobamaki deja délivrance mpona ntina na mbula oyo nde nazoya koyoka nzambe azoloba ete batu basimba nzambe na maboko mibale surtout na oyo elobamaki mbula oyo ntango moko na likambo oyo ezoya kolekana babandaki na koya kofungolela ngai utamela bandako ya bato ebele me nazomona na bandako ya bato bazwa kotalisa moko na image ya bacercueil me eloko ezokamwisa ngai nazomona bacercueil oyo elobamaki ya bana mikie nazoyoka nzambe azoya koloba yebisa na libota na ngai etelema esambela makasi monde ténèbre ekoluki ete utamela bamwa oyo eza liboso ya 2022 oyo monde ténèbre esopa oyo ekolobama esprit de mort utamela vie ya bana mikie nazomona bakoluki ete bamaladi epidémie ekota utamela vie ya bana me nazomona likambo nanu na chaque ndako likambo na bato
kobanda kolela likambo na bato kobanda kokunda me nazoyoka nzambe azolobe te bato basambela bato babanga te eza mipepe mpe bitumba o monde de ténèbre etelemisi mpona koya koluka koagite bana na nzambe me nazoyoka nzambe azolobela ngai utambela tokosambela tokokangama na nzambe namoni likambo na loboko na nzambe kotalisama mpe nzambe koepargne likambo na liwa oyo utamela moko na likambo oyo kolekana na bandeki na koya komona moko na vision bazoya kolakisa ngai papa azokita azokota na bacompartiment nyonso to na barange nyonso me nazomona azoselektione bato utamela azoselektione ezalaki ata lolenge na bamaman aselektione lolenge na bajeune awuti kote ya bapapa azwi mpe lisusu me nazomona ye likambo na koya koluka kosambelela bango likolo na chere natungisi nzambe bamoni azoyebisa ngai eza nanu mpenza na moko na mosala ekoya kosalema katikati na oyo esika mpe nazomona moko na mosala oyo koya kofungola bato oyo elobamaki likambo ete makabo ya molimo nazomona bazwa kotalisa ngai na kati na aseka monga fula nzambe azoya kotelemisa lolenge na basali na nzambe ebele mpe basali na nzambe minene po te ntango na bandeki na komona moko na likambo oyo bazoya kotalisa ngai utamela ata oyo elobamaki lolenge na bana mike nzambe azoya kolobela ngai eza moko na likambo deja nzambe asali nzambe asopi utamela moko na eglise oyo nzambe asopi lolenge na makabo me nayoki nzambe azolobela ngai likambo na koya koluka kolandela kosambelela bayike nazomona likambo oyo koya kofungwama me ntango moko na likambo oyo koya kolekana nzambe azoya kofungolela ngai na mama lati blusi ya rouge na moma nazosambela balakisi ngai mpo na ntina na yo mpe bamemi ngai na oyo elobami ndako me bayebisi ngai boye yebisa ye azwa bana na ye asala effort oyo ekozala mokolo ya dimanche aya na bango basambela mpo na ntina na bango ntango nazosakola mpo na ntina na likambo na liwa oyo nga nzambe abandaki nano na kofungolela ngai mpo na ntina na yo mpe nazomona ozolela mpenza na motema mobimba mpe likambo na koya koluka kose plaindre mpo na nini nzambe atiki yo me nazoyoka nzambe azolobela ngai luka ete basambelela mpo na ntina na bango na lombangu mpe nazomona oyo ayo bitumba etelemi mingi utamela karto ozofandisama misio na bango eza kutu ke yo ozala moko na mutu okunda moko te me okunda ata mibale misato na mbula moko me nazoyoka nzambe azwa koyebisa ngai sambela luka ete basali na nzambe basambela mpo na ntina na bango namonaki grâce na nzambe kotalisama utamela moko na likambo oyo kolekana nazoyoka nzambe azolobela eglise moko na moko aluka komipesa liboso na nzambe namonaki likambo na lifuti mpe biyano na nzambe kotalisama amen. Nzambe na nguya, Nzambe na bokasi nyonso, na pamboli kombo na yo. Otalisi ete ozali nganga nelonga. Okonfondre bambona na biso. Okonfondre badversaire. Oyo bakanisaki tokomona ngolo oyo te bakofiso. Toza nesengo ya bolamu na yo kati na bomoi na biso. Tala osali biso ngolo tobandaki na yo losambo tosukisi yango na yo. Awa tolingi kozonga nazozongisa mutu nyonso makolo nini ataki awo na maboko na yo nzambe. Bayaki tourisme te tika bapambola. Sali te mbula oyo tobandi ezalela mutu nyonso mbula ya kimia. Mbula pe ya consolation. Bambola bango na kombo na nkolo Yesu. Amen.